Mokengeli koi mbokango mokengeli léopard mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi mikolo tosekelaki na mosolo ya mboka Kongo ekoki tofungwani misolelo tomoni bozoba nyonso tosali mpo ya kobongisa Kongo aveni ebongi tosala moto nyonso ata mwana Kongo ya mosolo mpembe ya nzoku Kongo ya bwanya nkasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya nkoi Kongo nde mboka Kongo mboka ya bankoko Kongo mboka mwana pamba lobi mboko lula yango Kongo ya Afrika Kongo mboka ya kitoko Kongo ya batu mayele Kongo bakobikisa yo Kongo mboka ya bankoko fraternelle à tous et bienvenue sous les vents du changement. Mesdames, Messieurs, nous sommes une fois de plus live en ce samedi 25 mars 2023, dernier samedi de ce mois de mars dédié à la femme à travers le monde entier. Et vous savez, tout au long de ces mois de mars, nous avons sensibilisé la femme, nous avons conscientisé la femme, nous avons rappelé à la femme qu'elle est une personne avec qui compter, une personne importante dans la société et que par sa valeur ajoutée, elle pourrait améliorer aussi la situation socio-économique et politique de notre pays que nous aimons beaucoup,
la République démocratique du Congo. Et les samedis derniers, nous avons plaidé en faveur de cette femme oubliée, la femme de l'Est du pays. Et nous avons dit que cette femme était oubliée dans les résolutions, les décisions qui sont prises chaque année par les Nations Unies Femmes concernant la femme pour son émancipation, pour son autonomisation. Pourquoi? C'est tout simplement parce que cette femme vit dans des zones de conflit et qu'il est impossible pour cette femme de s'émanciper comme toute autre femme. Et nous avons dit aussi par rapport d'ailleurs au thème qui a été retenu cette année, qui parlait d'inclusivité, un monde digital inclusif, nous avons démontré comment cette femme était incapable d'être inclus dans ce monde du digital, du numérique, parce que c'est une femme qui vit dans une situation d'instabilité, d'insécurité. Voilà, donc, et vous allez trouver toutes ces émissions que nous avons fait sur la femme, parce que la femme était à l'honneur tous ces mois de mars. Vous allez trouver toutes ces émissions sur ma chaîne YouTube, Sous les vents du changement TV. Allez-y, vous y abonner, partagez autour de vous, faites connaître la chaîne parce que nous parlons de bonnes choses. Nous conscientisons, comme j'avais dit tantôt, nous sensibilisons, nous éduquons, nous informons, comme nous allons les faire une fois de plus ce soir. Alors, comme promis, la fois passée, le samedi dernier, je vous avais promis que ce soir, nous allons revenir dans notre monde de santé. Nous allons parler santé ce soir, mais permettez-moi d'abord, mes chers compatriotes, de présenter mes sincères condoléances à toutes les familles, les familles éprouvées. Vous savez, tozo kobika, tozo ko vivre est un mot vraiment très très difficile, surtout à la diaspora. Et d'ailleurs, avant de commencer cette émission, je viens d'apprendre d'ailleurs que maman m'a pas sa Régine a utikoti kabiso. Na utkomo na ngokaka na Facebook tantôt. Eza passé mingi maman m'a pas ça azalaki patiente nangai na hôpital il y a un mois passé et to bandaki ko seka minga zobetelanga masolo tozo seka zo ibisanga Angélique naza maladie te yebisa ba docteur ba bimisanga na kende ndako. Ah nzambe. Maman m'a pas sa Régine akufi avant na Stratford akufi nzambe zo lokumu. Kati na biso ba maman ebele batiki biso toza na mois de la femme yango na sali mois pause na lobela yango bolimbisa tozali na mois de mars, mois de la femme basi ebele batiki biso awa na kati ya ville à Londres, de jeunes mamans, la cinquantaine. Donc soko bandi kaka 50 ou comme na 60 te ndeko moko na Tottenham kona na bosani kombo na ye abandaki pe ko sambela na biso elongo lutona diosoki ditona ndeko moko auti pe ko bungisa bomo inaye auti ko tika biso alala ki kaka boyaki na église esika to sambelaka mama auti ko bungisa mwana ya 35 ans alala ki pe kaka na pongi akei lelo maman Régine. Le samedi passé, vous vous souvenez, na salaki na suka émission na lança qui appelle moko poto sa la cotisation awa na kati ya diaspora pona ndeko na biso moko ya mwasi mama mifi Mangwana. Malheureusement, au cours de cette semaine, il y a 2 jours passés, maman mifi pe atiki biso. Eza pasi mingi vraiment. Na biso tozana bon moi, ce n'est pas un acquis. Parce que Ndengeto Mesana Koloba, l'instant d'après appartient à Dieu. Même le souffle avec lequel nous parlons, Eza Nzambe. Yango wana bandeko na ngai nazwipe libako oyo ko rappeler biso ke tozalaka na biso ka ba passager na mokili. Alors ekoza malamu mingi toyeba mwatan o Nzambe apesi biso to bika na sena moyo. Ezala temps moko toyeba kozala na kimia na batu nyonso ndenge Bible lobi na biso recherchons la paix autour de nous avec tous. Et la sanctification sans laquelle personne ne verra Dieu. La vie n'est pas acquise à Onamokili. Le maître du souffle de vie, le maître de vie, Eza Nzambe. Yende Mutu. Azana la clé, Yabomo Inabiso. Donc, ce qu'a décidé Lelo, ou l'instant d'après, moni maman Angélique Azo sa la émission, peut-être Bokoyo Kanasi maman Angélique Akei. Eza Passiming, Eza Kobangisa, Eza Mawa. Tikete ba famille nyonso ba uti ko bungisa bandeko na bango
ba yeba ko trouver na moment oyo qu'il trouve ici l'expression de mes sincères condoléances vraiment maman papa Jean-Jacques ndeko peto sambela na église na maman Martine ba uti ko bungisa pe awuti ko bungisa bokilo na ye donc papa ya maman na biso Martine tozali kolela na baye nyonso oyo bazali kolela ndenge Bible sengi biso. En tout cas mes sincères condoléances na bana na biso oyo maman Mifi atiki. Je pense ici à Samson Ramirez, je pense à Isabelle Ramirez, bana oyo na moni bango ko botama na église bakoli pe lelo pe bakomi batu. Gloire à Dieu. Mais maman atiki bango maman akei tika lokumu ezonge pa ya nkolo eza pasi na mabandeko. Mais tokoloba nini? Le maître de vie en a décidé lokumu ezongela ye na biso batu totikali tozwa mayele bandeko toyeba ke toza na biso kaka baleki nzela tobongisa mwa temps oyo nzambe apesi biso toyeba kovivre malamu na bandeko oyo nzambe apesi biso. Merci beaucoup nako accorder nga temps oyo nayeba ko présenter ba condoléances na nga na bandeko nayebi ke boza ebele nasengi bobenga bandeko pe baninga boyebisa bango maman Angélique azongi na émission na biso sous le vent du changement. Bokabola émission bobosa na pete botia ba like ba j'aime bo matsango penza po yango nde esalaka ete batu bayeba ke maman Angélique azali live. Voilà na banaye ko talisa biso mois oyo na lobelaki mois oyo ya mars, le mois dédié à la femme. Et na kati ya mois ya mars na memelaki bino en tout cas nazali quand même régulier a memelaki bino ba émission et pas wapi na solo la kina ndeko mwasi kotalisa mwasi que longwa na nzela ya distraction ozali moko oyo ya bayeba ko bongisa mboka na biso lelo na pesaki ba exemple ebele na salaki au moins 3 émissions avant celle-ci on a lobelaki na conscientisaki mwasi na sensibilisaki mwasi. Et comme j'avais promis le samedi dernier lelo pe tozo continuer kaka kolobela mwasi parce que en fait moi ngo esili na noté mais lelo le quoi émission na biso le kaka samedi ezali dernier samedi ya mois o ya mars tokolobela pe lisusu mwasi ndenge na pesa ki bino ndaka mais lelo tokolobela sur le plan ya santé bon mona ki thème na ngai na tchaki tant na komaki invitation na bengisa ki bino fobo ya kolanda émission oyo lelo tokolobela likambo moko ya motuya pona ba maman. C'est vrai tant toza ko luka parité tant toza ko bunde la lutte pour na ba droit na biso tobosa na kate à côté tozali ba maman katina mabala tozali ba maman katina société tozali basi katina société toza pe na ba rôle à côté ya ba rôle oyo mususu toko ko jouer na kati ya société sur le plan politique, sur le plan social, sur le plan économique, mais toza pe na rôle oyo nzamba pesa biso banda jardin d'Éden ya maman. Alors nakati ya rôle wana tokomona na émission na biso lelo na linga na ya ko réveiller sous conscience ya moi si ndenge na lobaki kenga na zande ko na bino na za infirmière na lingaki na faire bénéficier de komoko ya moi si na likambo oyo mingi to néglige mais ça vraiment très important tokomona ngona poko na lelo komelisa mwana mabele tokotala ba bienfait ya komelisa mwana mabele tango mwana botami pour maman nyonso lolenge nzamba lobaki ke dans ma maison il n'y aura pas de stérile, dans ma maison il n'y aura pas de femmes qui avortent, donc na vision nzambe moi si nyonso esengeli abota moi si nyonso esengeli abota. Alors nzambe na bon nzambe na ye déjà lokola eza vision na ye asi a préparer déjà moi si na lolenga kelela moi si pour te moi si ayeba un jour que jouer rôle wana ya maman. Alors lelo tokolobela bénéfice nini ezalaka na komelisa mwana mabele to na komelisa mwana miliki ya manzanza oyo mindele basali sur le plan na lolenge ya chimie transformé tokotala ba bénéfice yango na pokwa na lelo. Alors tokoyeba pourquoi est important. Pourquoi est-ce important était mwana esengeli amelaka mabele naturel et non ya manzanza. C'est vrai que ça a ba raison mususu o esalaka que en tout cas moya ko échapper ngo ezalité mwana esengeli kaka mela milki wana ya manzanza tokolobela ngo pe na kati na kopesa mwa ba raison na esalaka ou peut-être neti la fois passée na lobelaki
na lobela ki pardon na sala ki plaidoyer na nga ya ndeko na nga ya mwasi oyo azali kofanda na este ya mboka na ba zone ya conflit mingi tozana ba image ekomelaka biso bana batikali bango moko mama azate na kaya ndenge wana tango balokotaka bana ana to batiaka bango na ba asile bapesa bango kaka miliki po mama oyo azali pembeni oyo aza na mabele po amelisa mwana na babebe wana bazate donc mwana wana fo amela miliki ya manzanza donc lait en poudre quoi ba raison pe eza ebele mama mususu auti kobota mais akoi maladie donc akoti na koma akoti maladie moyen ba extraire mabele wana ezate to mama akufi carrément na kobota na pasi ya kobota mama akufi ou bien pe bana babotami machombe mwana o soka abotami machombe vraiment mingi ezalaka bamelaka pe bamiliki wana ya poudre mais lelo na poko na lelo nalingi ya kotalisa mama moko ke mabele oyo nzamba apesa biso en tant que ba maman la lenge a préparé biso déjà na rôle oyo ya mère eza très important et d'ailleurs nzambe asalaka jamais erreur ayebi pourquoi asala bongo alors manifestez-vous natala nano banani bazali boye bakobenga ba maman oyo eza émission ya ba maman na yeba ko brancher téléphone nanga mususu natala banani bazali sur place et bakobenga bandeko boye bakobenga bandeko maman Nicole excusez-moi voilà boye bakobenga ba maman namoni maman Nicole Lembazali papa Jean Mwene Azakolanda oh là là excusez-moi voilà ndeko mususu papa Patrick Moutinga merci papa Patrick Moutinga namoni okomi abonné vraiment ya maman Angélique Mbele sous les vents du changement merci voilà alors tolobi lelo towa kolobela pona nini ezali important na yo maman omelisaka mwana mabele nzamba préparé biso na rôle wana mama akumbize mi 9 mois amemi mwana ne la libumu ti mukolo nzambe abongisaki okepe na hôpital mwana abimi eloko liboso ba sage femme bachaka basalaka bazui mwana na batie na tolo ya mama mwana oyo d'ailleurs d'abord koza na zemi wana eza tout un mystère peut-être kolobelango muko mususu eza mystère moko nzamba zaka nzambe parce que déjà yon maman na mwana na bozaka déjà en communication et d'ailleurs mwana za rattaché na yo na à partir ya cordon ombilical ndenge science elaksi biso que tango mama aza na zemi bayebisaka mama sololaka na mwana na yo parce que mwana ayokaka même si tango akobima akoloba te mwana déjà oyoka azoyeba déjà voix ya mama na ye yango bomonaka mingi bana mingi ya mike soki mama nete otiki ye pa mutu mususu mwana fo alela ata soki na maternelle akomi na âge ya okende classe botiki na maternelle na nursery mwana abandi kaka kolela parce que amesana mingi na mama na ye alors yango ba sage femme basalaka tango mama aboti mwana batie likolo atolo mwana na siko azui contact extérieur ya mama na ye pendant qu'azaki na contact intérieur azui siko contact extérieur ya mama na ye et mbala moko ba edaka mama wana po apesa mwana wana libele amelisa mwana wana parce qu'en fait tozo exemple neti na mwasi oyo aboti na mbala ya liboso ayebi na nte ko alete ayebi na nte mwana ndenge ni bamelisaka ye mais contact wana tango oboti bazui mwana batie yo na tolo tango okokoma na moment ya komelisa mwana libele dans les minutes qui suivent omoni tete wana ya mwana komela mabele yango nde kosala que mabele na yo pe miliki e banda kobima donc de plus en plus que l'enfant suce azali ko tete de plus en plus miliki na yo mama e bandi ko se former e bandi kobima
Alors yango ezalaka très important les premiers moments wana et que maman ozala capable oyeba komelisa mwana na yo parce que soki au delay, c'est-à-dire soki otiki moi temps et que ça la passe yango mona ba maman mususu temps baboti mabele vimbi po ebima ekomi pasi. Les premiers instants après l'accouchement ezalaka très très important pour la maman komelisa mwana pour mwana déjà mesana na maman et puis mwana nde muto ko aider mabele et banda kobima et to mona na kati émission au fur et à mesure mwana azokola azobakisa mikolo 1 jour 2 jours 3 jours 4 jours ndeni mabele wana échangeaka par rapport ya ba énergie par rapport ya ba nutriments eza na kati selon ba besoin ya croissance ya mwana. Alors tout koloba omoni na temps o tozali na yango eza temps moko ya technologie est comme tellement avancée. Dans le bac la fois passée, la technologie avance à grands pas. Et suite il y a vie moderne tozanango. On eza ko concerner encore beaucoup plus biso batuto vanda na poto. Musala uboti ozaka na 15 semaines ya congé maternel. Il faut zonge la musala busy life. Et ça la que côté mususu ba maman ba sacrifiaka ba bien fait oyo ya komelisa bana ya allaitement ko allaiter mwana na mabele naturel grâce à technologie. Et alors technologie a tellement paysa avancé et tu es sur le marché ba produit ya ba miliki donc osana embarras du choix. Osana embarras du choix ko pona miliki nino ko pese donc chaque année na ba publicité coûte tellement ndenge basala ba publicité okomi kutona embarras du choix ko pona miliki nini na melisa mwana na ko somba miliki o wapi mais lelo to ekolobela likambo ya lait naturel oyo nzamba pesa yo ayebi pourquoi pesa yo yango pour la croissance ya mwana. Alors totala nanu sikoyo to bandana na miliki wana oyo ya manzanza wana oyo ya poudre wana après to kosuka na lait naturel oyo nzambe asala akela apesa ba maman pona tina na bana. Le wana en poudre wana oyo basala na ba usine oyo ezalaka transformer en fait ezalaka miliki bazwaka na ba vache bangombe bazui miliki wana ba transformer ngo na ba usine et commis poudre. Mundele tellement que azamuto amayele mingi alinga komekola na façon nyonso. A étudiant mwasi, a étudiant nzoto muto mabele ya mwasi ba composition ba composante o ezaka na kati ezandenge nini. Alors tango mundele azosala miliki wana ya poudre azako linga sikoyo ba ingrédients oyo naturel ameka ko mekolango po atiango pe na kati ya miliki wana oyo sikoyo ya artificiel. Voilà. Azoninga ke ba nutrient to ba nutriments oyo ezali na mabele ya mama ameka ko mekolango po akotsango na miliki wana po quand même oyo nous parlons de premier aliment ya mwana oyo abotami oyo ayena mukili oyo kosala ete mwana oyo a se développer. Alors mundele na mayele nae alingaka pe amekola po esala ekokana. Mais le kwanza mbazaka ranzambe ekokana ka jamais. Et tout le monde d'ailleurs ba désavantage nango to ba méfait nango ya miliki wana ya poussière. Alors miliki wana ya poussière malgré ba progrès nyonso réalisé na composition to na fabrication nango pour la santé pour eba kokokwana na miliki maternel miliki wana we wuti na ngombe ezali na ba koma ba ingrédients moko o ezali nocif na santé ya mwana. Miliki wana soki otali yango o analyser yango
okomona ke eza na mungwa ebele. Eza na mungwa ebele. Ezali tellement toxique pour na ba bébé. Eza na mafuta ebele. Parce que na lolenge o basalela kango balingaka oche mafuta, oche mungwa, oche ba ingrédients o batiaka chimiquement pour na ko mélanger yango pour eyeba koya ko bimisa soit pour ba milk pe ya liquide pe ezalaka parce que bazwaka ka mbala moko te na vache, il faut ko sukola yango, il faut ko curer yango. Soit ba bimisi yango liquide curé, soit ba bimisi yango en poudre. Ndenge to mona ba mama ba biberon ezali milk ya poudre mama ke musala zwa lutu mibale soki ya leli zwa lutu mibale sangisa na mwama ya tiède oningisi yango pesa ya mela mama za musala wana izaka misala mingi ya ba papa omona bengi milk yango basala yango ndeni lisusu te zwa kaka de lutu bakisa mwa muke na ba biloko mususu ba protéine ba bakisa kana kati tokolobela ngo pe bakisa mwata ba protéine na kati po esala mwa kilo parce que milk yango eza mwa mai ningisa kaka opesi mwana. Mais ba ingrédients eza na kati eza très nocif na vie ya bébé. Alors, ba composant wana o ekoti na kati eza toxique. Parce que mundele tango sali eloko ba mekaka ngona d'abord ba ke ba mekisi yango na comment ba benga o ba cobaye. Depuis ndenge natangaki 1980 babana osala ba recherche pona koyeba kosala ba milk ba mekisa ki yango na ba ra ba mekomelisa yango na ba ra ba cobaye ya ba animaux. Mais ba monaki ke eza toxique makasi. Mais ti lelo bon, c'est vrai que science on y soit ko s'améliorer mais ekoki kaka jamais koko kanate na milki oyo ya ndeko mwasi ya biso ba maman. Alors tokozongela ngo lait artificiel tokota esko na lait maternel donc milki oyo naturel o nzambe apesa mwasi tango aboti par exemple mwana liboso miliki ebandi ko bimatango mwana bandi ko tete. Yango nde eza aliment par excellence na lolenge nkola salama makambo na ye oyo bana ba bébé na biso esengeli ba melaka. Parce que eza beaucoup plus élaboré que ba milki nyonso ya ba mammifère mususu neti ba vache donc ba ngombe neti ya ba ngombe oyo yango mingi to melaka même ba mikono. Et puis milki ya mama mwasi ndenge soke aboti na jour ya accouchement ti mwana ndenge aza ko se développer ba miliki wana e pasaka na ba étape donc échangeaka ya liboso ndenge milki ya mama soki ebimi ezaka constitué boyebi ke milki wana kaka mabele to lo ba to bengango milki ya mabele ezaka constitué na 88% ya mai. 88% ndenge zaka wana eza mai. Parce que ne balobaka l'eau c'est la vie. Mwana esengeli amela mai. D'ailleurs tango azaka na kati libumu azaka pe kana kati ya mai. Alors nzambe nenga sana bonzambe na ye 88% ya miliki wana to mel bobana ba melaka wana ezalaka constitué ya mai. Omoni? Et miliki wana eza na ba vertu pour la croissance ya mwana na botami pour aider mwana wana aiba ko croître pour akoma na mwana akomi 6 mois 7 mois 8 mois akomi emso avandi azokola atelemi atamboli ti tango boko c'est vrai c'est-à-dire tango akolongwa na mabele. Alors le lait maternel correspond parfaitement aux besoins de l'enfant. Mwana tango abotami na accouchement ti na 6 mois normalement tomona ngo mingi kozanga koyeba yango émission na memeli biso po ndeko moko akoyi koyeba kozwa mayele na pokwa na lelo na ndenge nzamba kela moto. Si une personne est normale aza kolia bien toyebi
Ba exception sous ces alaka, maman aboti mais azangi eloka kolia. Mais pour une femme saine, o yaza kolia bien, mwana de 0 à 6 mois, on a besoin de couper maïte. Kaka miliki mabele wana kaka. Ezana nyonso o mwana zana ngo besoin. Azana ba protéine na kati mai o mwana ngo azana ngo besoin. Ezana kati. Mais mingi tomonaka. Beaucoup plus net na mboka na Congo to omona mwana akomi na 3 mois azana mwa biberon na epe mususu à côté ya mai. Melisa e mai mwana sali OK. Pesa e mai. Et s'il saka OK. Donc OK ezani na lingala. Ah sorry na bosani Pesa e ndeko moko akoko komate OK ezani na lingala wa. De comment rako komela biso OK na bosani. Voilà. Donc miliki wana bandeko ezana mai nango ndenge nzamba sala ozana besoin opesa mwano mai te. Ti na âge ya 6 mois normalement. Parce que ndenge na lobi échangeaka au fur et à mesure mwana za kokola na ndenge aza kotete parce que en fait mwana nde mutu azo produire mabele autant de fois que azo melango soki mama ozo pesa ye mabele tango nyonso okomona pe mabele komi ebele mais tango oza ko privé mwana omona pe mabele no ekomi kangami ekomi ba douleur babanda ko fina oma ya moto mais soki mwana azo tete bien azo mela bien tina âge 6 mois ozana na besoin ko pesa mwana na maite mais loni to mona kape awa na poto to kaka na pa bikili na mukili mobimba mwana soki akomi na 3 mois moni to sala na ba mois ba bilei ya bana no ya 3 mois mwana koko bandana ye kolia mwana koko ko bandane ba biloko ebandaka 3 mois moi ba boîte wana mike balamba de nourriture déjà préparée au mwana babani déjà kopesa mwana abani komela mais ndenge balobi que science alobi mwana de 0 à 6 mois seulement le lait. Mais c'est vrai, la situation est ali, moyen peut vendre kaka wana obana komelisa mwana de 0 à 6 mois d'une façon régulière. Exactement parce que ba circonstance musu c'est ça que maman faut qu'elle koluka, maman faut qu'elle donc et ça là que moko moyen ça là d'une façon régulière exactement. Alors, miliki ya maman ezali ko contenir ezana ba vertu. Il y a protection contre l'infection. Donc, ils ont le anticorps. Ils ont protéger le système immunitaire et mwana. Tant mwana za komela régulièrement. Miliki ya maman. Ils ont aider même sur le plan digestif. Ils ont supporter le système digestif ya mwana. Pour mwana sous asala basel. To yebi mingi. Tozaka na ba situation mwana azosumba ba singa wana bolimbisa peut-être terme cru azosala ba sel ya ba singa mwana azolela libumu ba singa wana en fait ezaliko sukola libumu ya mwana mais mingi to s'inquiète ka mwana libumu azolela justement miliki ya maman ezali na ba vertu ya ko promouvoir système digestif ya mwana po ayebaka ko éliminer donc ba déchets potango nzoto a retirer ba vitamine o nyonso ba nutriments o nyonso azaki nango besoin pona mwana ba déchets yango wana to bimisaka po eza importante pona nzoto. Alors bienfait nini ezali pona ko melisa mwana mabele que komelisa mwana miliki ya ba boîte. Ba bienfait ezana nu pona mwana pe pona yo moko maman. Tota nanu ba bienfait pona maman. Moi si soko boti obandi komelisa mwana ndenge tolobi d'une façon normale. Et ko créer katinayo et ko diminuer katinayo risque ya obésité parce que elo on ne sene makata moi si azuzemi to mona ke moi si abakisaka poids
komelisa soki botali expérience mwasi oyo aboti amélicité parce que ndenge tolobi siècle oyo tokomi siècle de vitesse basi mosusu par choix personnel abingana kemelisa mwana te na omelisa mwana te po mabele na ngai ekweya mwana akomelaka bamiliki tokolobela ngo na suka na conclusion. Alors nzoka soki tango ozokomelisa mwana na yo eza ko aider yo pe mama au perdre poids ba kilo oyo accumulaki pendant que ozaki na zemi oyeba ko perdre yango et prévenaka pe même contre le diabète. Natalisaki bino ba émission nanga mosusu na lobelaki sur le diabète gestationnel. Soki botali na chaîne nanga ya YouTube bokokuta ngokuna. Na yebisaki bino ke moi c'est soka komi na zemi a développer pe diabète gestationnel babinga yango. Eza diabète moko kaka et arrivaka pendant la grossesse. Mais tango akobota soki alandeli ba conseil ya ba médecin et silaka. Mais soki alandeli yango bien te et développaka plus tard na diabète ya type 2. Na lobela ki yango na ba émission wana so boluki yango bokomona yango. Alors, komelisa mwana justement, ça peut éviter ya ko développer diabète to hypertension, to lobela ki pe hypertension, na ba excès ya cholestérol. Nyonso ezali lié na obésité, ezali ba maladie oyo eza causé na obésité to lobela ki yango. Et koki pe ko prévenir yo maman contre les cancers du sein. Bomoni mandeko. Ndeti génération na biso oyo tozo vivre ngo. Batu boni toyoka ba masolo te. Akufaki pona cancer. Akufaki pona cancer ya utérus. Akufaki pona cancer ya ba ovaire. Akufaki pona cancer ya sein. Kumelisa mwana. Eza important pour éviter yo cancer ya sein, cancer ya utérus, ya ba ovaire. Alors, ndenge tolobi ekoki pe ko faire perdre yo poids. Nini yango ezalaka na kati ya miliki alors ya maman. Miliki oyo ya maman naturel ezalaka na kotangela bino ba terme moko un peu scientifique hein. Moi na expliquant on a lingala ezate bolanda ngai kaka. Donc e contenaka eloko mo ba bengi colostrum. Colostrum oyo mosala nango ezali kotapir hein. Ba paroi oyo ya estomac ya mwana tango po mwana tango azo sucer po mwana pona ko expliquer ngo bien bolanda émission na salaki sur hypertension tant tolobela ki ba vaisseau sanguin to bi vaisseau ezali lokola tunnel na tunnel wana esika makila elekaka na ba paroi nango donc na ba ngamu pembeni na ya ba tunnel wana eza na ba paroi ba benga paroi donc le mur ya hein bomon neti tuyau na ba mur tout autour produit oyo ba bengi oyo eza na kati ya mabele ya mama ba bengi colostrum musala nango ko tapir mur ya estomac ya bébé hein oyo ya nouveau né ya bébé na biso afin que chaque goutte ya miliki to ya mabele oyo ezali na ba composants bénéfiques eyeba ko protéger vie ya mwana wana donc et ko créer ba anticorps pour na ko protéger mwana contre ba maladie ba hormone ezali na kati ya miliki wana ezali ko favoriser ba lien pour na ko réguler appétit ya mwana yango mona mwana atondaka te na melisaki ka siko asengeli susu miliki eza na kati ya mabele ya mwana ba cellule mususu ya ba souche o ezali ko contribuer na développement pe na régénération ya ba organe pour moni mwana soka botami ba organe na ye ezali nano ko se développer eza nano comment on dit et bandi na ki terminer na ko utiliser bolimbisanga parce que na komaka toujours émission nanga na français parce que je me sens à l'aise na français mais pour le besoin à ko transmettre en gros ça nga moi mobulu na ba ko traduire na lingala hein? Alors donc tolobi ma belle ya maman
ezali na ba produit ba ingrédient na kati o ezali ko contribuer na protection ya ko protéger mwana contre ba infection ya ko aider mwana pour na système digestif na ye pour ba déchets o ezali utilité pour na comment fonctionnement ya malamu ya nzoto na ye ebima nango na ndenge ba déchets ebimaka na toilette pe eza ko contenir ba globule blanc wana yango nde combataka contre ba infection eza pe na ba bactérie mususu na kati ba bactérie pardon eza ba bactérie na kati boyebi biso batu tozalaka na ba bactérie mususu ya comment ba microbe hein? Na ko benga ngo entre parenthèses microbe mais ezali essentiel pour na fonctionnement ya nzoto eza ma microbe moko ya mabete mais esengeli ezala wana po et aider na système digestif na biso na ba intestin na biso tozaka na ba microbe ba benga ngo ba prébiotique ba benga ngo eza important pour na ko protéger système digestif na biso et na milk ya mama yango pe edaka pour na ko protéger système digestif et bimisaka ba prébiotique wana pour na ko tant mwana zomela mabele po e ba ko protéger pe système digestif ya mwana wana eza na kati nango ba acide gras o ezali ko contribuer na développement ya cerveau ya mwana na développement ya système nerveux ya mwana pe na développement ya miso ya mwana yango mwana ya mwana mususu abotami miso na ye zanda nu amoni nanu te mona moko bo abani ko mona zan abani ko landa parce que ba organe de nyonso tu ya nzoto nanu se développer te donc eza en phase ya développement chaque fois miliki na yo mama yango eko aider mwana wana a na croissance moko normale. Voilà pourquoi c'est très important et sengeli biso ko encourageaka ba maman ko melisa quand tu as le temps, quand tu en as l'occasion et sengeli na mwasi nyonso ko melisa mwana na yo mabele parce que yango wana nzambe asalango eza très important asalango pour rien te asalango pour na besoin wana miliki wana ezali pe na ba enzyme mususu ezali pe na ba hormone mususu oyo pe contribuaka na pongi ya mwana to mona ba bébé tango bota mwana wala la kate soki komi kaka butu mwana wala muki ba nutrient wana ba nutriment wana eza na kati ya milk wana oyo edaka ko réguler sommeil ya mwana. Alors siko tolobi ke lelo tokolobela bénéfice nini ezali entre les maternelles na lait commercialisé to lait oyo to somaka na marché miliki ya manzanza ndenge to kotalisa miliki ya mama eza ko présenter avantage par rapport ya miliki ya manzanza na sens que ezali liquide moko vivant eza ko s'adapter facilement na bébé pe na évolution na ye tozali ko zongela kaka et soki mwana par exemple a tombé malade soki mwana par exemple a beli miliki na yo maman eko produire ba globule blanc pe ba anticorps supplémentaires o ezali koleka na nzela ya miliki pona ko lutter en fait yo zali en fait kisi pona mwana mabele wana kaka yango kaka kisi pona mwana en cas ya ba microbe to en cas que mwana a tombé malade bolaike ha namoni maman Brigitte mwaka oh the first lady ya MCSD c'est formidable merci maman. Papa Odon Pambu Santabou is watching. Bonsoir Papa Odon Pambu. Nani lisusu namoni Frank Maman Françoise Vubo déjà soki ozo melisa mwana okoyoka ndenge uterus ezo zongana. Exactement yango wana na basi o ba melisaka te mingi na lobi te bango nyonso mais ozana chance ya kosala ba cancer ya uterus. Jérémy Tsukula pe aza kolanda ndeko tata omoni bozala kaka wana po boye bapeko encourager ba maman na ba ndeko na biso ba jeune fille parce que ne balobaka éduquer une femme c'est éduquer toute une nation. Maman tango aza kozwa information oyo ako transmettre na bana na ba koko na ba cousin na ba cousine na ba nièce na ba arrière petit fils maman azako abi omoni po biso tozala ki pende ngwana omoni lelo toboti to melisi pe bana po anini tozwa kengo pe pa ba maman
tomona kindenge mama bazali ko melisa mwana kutu biso na Afrique kuna baleki saka awa natalisi bino que les 6 premiers mois miliki wana eza très important pour eyeba ko faire ko permettre croissance ya mwana pour mingi to mona mwana na 6 mois déjà afandi donc nzoto ebandi vraiment en tout cas akomi na stature neti par exemple soko afandi donc ba organe est commis vraiment formé bien zomona yango tozwaki pe et pas ba maman ndenge to bana mona na ba Afrique ndenge na lobi ba melisa kutu même ti ba une année ba komo ba melisa ka ba na tuna une année mais miliki wana ti ba une année wana ezaka nango suna vitamine T parce que eza beaucoup plus essentiel les 6 premiers mois yango ba lobi okokutu ko pesa mwana ta maïté to biloko mususu te soko ozali na yo fidèle na miliki na yo kaka wana parce qu'au fur et à mesure que mwana na za régulier azomela nzoto na yo mwasi au fur et à mesure que yo pe maman eza wana pe l'un des avantages parce que yebi ke oboti na bolingo ya bo mama otozaka na bo mama okolinga pe olia malamu parce que po miliki na yo eza la qualité ya malamu mingi ba encourager biso to healthy eating donc manger sain okolia ba fruits okolia ba vegetable ba légumes pour miliki na yo ezala na Afrique lokwa ba mbongo ezate au mona mwasi o aboti basaka nini ba pondu bandunda bazolamele pourquoi pona ko aider mabele ezalaka toujours bien et puis bandunda na biso wana bio wana ezana ba fer na kati ezana ba vitamine na kati donc c'est bon déjà pona ko pesa départ moko ya malamu pour na mwana. Alors pourquoi alors il faut allaiter? Pourquoi alors il faut seulement allaiter mwana exclusivement ko pesa mwana mabele? Ezali ko pesa déjà mwana na yo départ ya vie. Au moins so totali na société na biso lelo soki basali étude comparative ya mwana oyo amelaka mabele tina 6 mois na mwana oyo amelaka miliki ya manzanza beaucoup mona que différence moko makasi est entre les deux enfants. Sur le plan, il y a comment, il y a pensée. Sur le plan de développement, beaucoup plus ka eza awa na poto ndenge na utokoloba awa ba mama toza busy life vie eza vraiment busy il faut obima il faut kenroluka il faut sala ozomona bana mingi oyo bamela ba miliki ya manzanza ya ba poussière to ba miliki ya liquide mais oyo ezaki ya mabele te. D'abord croissance na bango ezaka très rapide. Au moins 10 ans mais tala comme nzoto lokola mwana moko ya 15 ans. Et d'ailleurs pour les filles parce que maman tellement que azana tante romelisa mwana na miliki ya manzanza après biloko batiaka batiela bango na ba boîte bateka mingi omoni ya msusu na début peut-être bakoyeb sabino ko bandana na ba purée ya ba fruits omelisana no mwana purée ba fruits ou bien obeti kaka maman obeti osali ya yo moko na kati ya ndaku osali ba patate na yo omelisi mwana mais beaucoup plus oyo eza commercialisé to lobela omona bana wana croissance na bango eza très rapide. Alors batu ignorance omona aokola bien santé muzo yeba te ki santé wana est-ce que za santé normale parce que ndena auto otalisa les laits artificiels ezana ba ingrédients o ba tchaka ngo na kati pona ko garder yango pendant longtemps donc ba tchaka ngo d'abord ba préservatif pona et umela pendant longtemps quoique ba date d'expiration ezalaka mais pona ko préserver ngo ba tchaka ba ingrédients na kati o eza nocif na santé ya mwana. Surtout que o yaza bébé o ya bandi vie et sengeli ya croître et sengeli ba organe se développer et sengeli omoni donc eza vraiment nocif eza na mungwa ebele na kati or mungwa eza déjà ko prédisposer mwana na ba tension yango bomona ka ba émission so bolandi vraiment ba émission na salaki sur l'hypertension artérielle sur le diabète na tesa yibino pe que même bana lelo ba komi
bakomi kozwa diabète na ki âge ya kimoke à partir de 5 ans mwana aza déjà diabétique. Qui sait peut-être ce qu'on landi au moment peut-être mwana ana amela ki vraiment mabele été. Alia ki mingi biloko ya ba boîte, amela ki mingi ba miliki ya manzanza. Parce que ba concentration wana au fur et à mesure mwana za komela. Eza na ba lipides c'est-à-dire ba mafuta, omoni même tango soki osali biberon omona mafuta te mais tango basala ki yango po ya kokoma pousser wana eza pena quantité moko ya mafuta na kati et au fur et à mesure mwana zo melango mafuta wana yango ne créaka cholestérol nde ke na kokangama ko sala ba résidu na ba vaisseau sanguin omona mwana muke mwana komi ko sala ba nini akomi ko sala tension mwana muke akomi ko sala diabète et bana mikepe mususu omona pe quoique nombre yango eza ebele te mwana pe akosala accident vasculaire cérébral kaka pona problème ya miliki. L'éducation, éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Ba maman, j'espère que vous avez mayele et que vous avez partagé pour na bandeko basi mususu ba yeba. En tout cas, l'idéal est que on a comme ma émission oyo ezala ke ndeko mwasi. Melisaka mwana tango zui ba oyo bazana nu na âge ya kobota to ba jeune fille na biso nano babalite yeba ke tango okota na libala okobota bana pesaka bana mabele naturel nzamba salango ayebi pourquoi pour le monde tozo vivre tolingi to copier c'est vrai ezako aider pe quand même na développement mais nyos touté toko kozwa si on a la possibilité d'allaiter son enfant je te conseillerais d'allaiter l'enfant. Alors tolobaki miliki wana les 6 premiers mois en tout cas il faudra ko melisango mwana eza na contenance nango 88% eza mai le reste eza ma protéine oyo eza ko sengela eza ko aider na développement ya mwana. Alors tolobeli ba ingrédients oyo ezali na lait artificiel tolobelaki voilà un autre ingrédient. Ezali na sucre, lactose, ba lait oyo artificiel donc ba miliki ya manzana. Ezana excès de sucre na kati. Ezana sucre tel que sirop ya maïs, ba fructose, to ma maltodextrine, ezana ba huile végétale, huile de palme même mususu pe oyoka tango ozo sala biberon ya miliki wana oyoka solomo net huile de palme. Ezana ba huile de palme na kati. Eza na ba vitamine c'est vrai ba baksaka moi ba vitamine mususu mais eza ba vitamine naturelle te oyo toko ko retrouver na mabele ya maman. Et d'ailleurs ba toi science ba démontrer que mabele ya maman ezali ko contenir plus de 1000 protéines. Et le meilleur producteur ya ba miliki wana ya manzanza ba mekaki ko mekola ba ye ba ko ye ko la protéine wana ba meka ko sala ba molécule oyo ezana protéine wana po ba ye ba ko chango na miliki mais tilelo bazwa kaka protéine moko parmi les 1000 protéines oyo ezali na miliki oyo ya maman. Talanan par exemple likambo tango yo olingi ko melisa mwana te oza ko faire privé na aliment moko sain o eka ko contribuer na développement na ye parce que en fait miliki wana oyo ya manzana neto lobi eza miliki ya bangombe oyo ba memango na usine ba travailler en lisusu donc eza susu naturel te parce que on peut pas aussi donner ça comme ça ba extraire mbala moko mwana amela bébé ba kena no balambiango ba préparango et processus wana ezali ko dénaturer ba vitamine nyonso et ba baxi moi ba ingrédient mususu na kati oyo ezali nocif na santé ya mwana. Alors ko allaiter na ko pesa mwana mabele ba bienfait pona mwana tolobelaki ba bienfait pona maman total sikoyo ba bienfait pona mwana. Nalobaki au départ, omoni mwana tango abotami, tango mwana abimi, bazwaka yemba moko na tolo ya maman.
le fait wana ya kotia mwana na sein ya mama na ye ezali essentiel pour la survie ya nouveau-né. Po tout le monde a un simple geste kaka ocheboy. Mais nanzambe nenga sala ba makamuna ye tango mwana contact wana na tolo ya maman ezali ko déjà na ye bakate par quelle manière, par quel mécanisme, mais ezalo kwa etindi ordre na miliki na mabele ya mama yo miliki mwana za awa akomi na pose ya komela miliki banda ko se former. Hein? Alors, soki sikoyo maman a retardé tété ya mwana. Tozo exemple toko présentant mon nini. Mwana botami na 9h. Bazui mwana bacheyo na tolo ya mwana. Tango ba sage femme basilisaka ko bongisa mwana environnement, omoni peut-être na 9h30 bakoyebisa maman cha mwana na libele melisa mwana. Ata soki ezobima te, ote libele ezobima cha kaka mwana abanda kaka ko sucer. Parce que ko sucer wana tete wana yango nde mutu kesala que liquide ebanda ko bima sikoyo mabele no ebanda ko bima. Et au fur et à mesure soko za régulier ndenge la lobaki okomona pe mabele komi pe ebele ebandi pe ko bima. Omona kutu na tango mususu mwana lali omona mama tolataka ba protège parce que omona mabele komi ko couler parce que soki mwana vraiment azali lokoso entre guillemets ndenge toloba mwana azali lokoso alingi komela mingi mais tant mwana lali omona ezali ko leak comment ezako leak nini nyango na posani. Donc mabele ezotanga voilà moni ba goutte ezotanga pour nini parce que mabele est comme déjà prêt pour na mwana. Alors vie ya mwana oyo ya bébé oyo esengeli yango ne tolobi ebanda ekota na phase ya croissance ndenge na bien bato ya science bato ya comment ya maternité au moins jour 0 donc jour mwana botami ti mwana jour 1 jour 2 jour 3 une semaine 2 semaines mwana tout au long babanda ko peser mwana batala mwana botama qui par exemple na 3 kilos pour les cas où ya mwana o azali allaité au sein naturel babani ko tala po ba yeba mwana azomela mwana azozwa ba poids est-ce que mwana po ba yeba à partir ya poids wana eko indiquer bango ndeni bakoyeba ko conseiller maman est-ce que maman ozomelisa mwana na yo régulièrement est-ce que ozomelisa malamu po na ka oya par exemple ba nouvelle maman oyo neti na mikilo ya poto ba mama bazate oye awa oye na libala oboti ozana mutute yo moko débrouillez-vous pour vivre donc oza lokwa na Afrique te zalaka ndeko mwasi aboti libota mobimba na quartier bato bazo pesa yo ba conseil mais neti awa na ba poto oboti ozana mutute yo moko kaka na ba sage femme mais ba sage femme pe bakozana na yo tout le temps te donc makambo mususu yo moko yekola. Alors tango zokenda kilo wana ya mwana nde ba sage femme bakoyeba kopesa ba conseil par rapport ya progrès ndenge mwana azali ko croître. Mwana botamaki na 3 kilos ok na kilo ya peut-être je pense à 6 semaines mwana komi na 3 kilos 500 mwana oyo azo développer bien te normalement na âge oyo kilo na efala ki ezala par exemple 3 kilos 700 est-ce que maman bakisa tant oyo opesa mabele combien de fois 3 fois par jour te bakisa pesa ta 7 fois par jour pour mwana azokola na bien mais croissance normale azozwa ba vitamine normale te oyo esengeli pour la croissance na ye wana bakopesa ba conseil yango bana bakendaka na ba kilo wana po ba sage femme bayeba ko comment ko conseiller ba maman ba jeune maman to maman oyo kaka aboti. Alors komelisa mwana mabele bandeko ezali pe moyen moko ya kopesa mwana chance ya réussite na vie. Nalobaki tantôt que edaka na développement ya cerveau. Or cerveau na système nerveux yango nde wana esalaka biso
tant que na ba classe yango ejouaka sur l'intelligence. Tant que na classe baza ko tangisa yo de cerveau mutu azala ka enjeu. Oyoka wana cerveau na e et ça la bien té. Donc mutu amayele té. Donc aza mayele té quoi. So ba yebisi déjà que mutu wana cerveau na e eza robeba. Donc aza mayele té. Miliki wana ya mama mabele et dakape mwana ya kopesa ye ba chance na vie. Ce qui batali étude ya mwana wa amelaki miliki ya manzanza na mwana wa amelaki miliki ya mabele. Okomona que mwana wa amelaki mabele aza beaucoup plus intelligent que mwana wa amelaki ya manzanza. Et puis comportement dans la société. Okomona mwana oyo amelaki mabele comportement na ye eza malamu. Donc aza une personne comment on peut dire mwana oyo amela manzanza mwana mobulu mwana mobimba mobulu mais mwana oyo amela mabele aza mwana oyo comportement na eza correct. Même denture na ye mingi bana na biso to bota awa na poto okomona msusu mwana problème ya mino dentition ou bien alignement ya mino eza bien aligné. Ngata nazaki entre parenthèses nako kende pas dentiste asaki problème o ya carie fallait balongolanga mino mibale dentiste wana ebsinga oui que ozana dentition moko aliment ba dentition no j'ai jamais vu ça hein? Abi ozana dentition moko kitoko aliment nango kitoko mama ya biso akomelisa biso tina 12 mois ozomona makamango et yango bazolobela ke mwana oyo amela mabele même dentition na ye et kozala aliment dentition na ye ezala kitoko talaka bana oyo bamela mingi ba miliki ya ba boîte au mona dentition pas dans tous les cas mais dans la plupart des cas parce que ba exception ezanga pété na ba règle nyonso. Et puis bana wana bamela miliki ya manzanza au mona bazape na ba problème ya obésité. Ndenge na lubaki bazape na chance ya ko développer ba diabète ya type 1, type 2, pe ba cancer mususu pe même pona bana. Totalaki ya ba maman mais pona bana pe ba kozala pe ba koki pe ko développer ba cancer. Alors pona nini nayaki na émission oyo na pokwa na lelo to na jour na émission oyo po ani nayaki nango na lobaki toza na kati ya mois de la femme. Moi si esengeli toujours ko sensibiliser ko conscientiser et wana eza devoir nanga na zwaki pour na communauté na ngai. Je trouvais que occasion ezaki propice le cas tozo lobela mingi sur la femme na trouvé penga to sala na sala pe moi émission kala sur la santé. Je trouvais l'occasion propice na yape na ya ko côté yande ko moi si pe ko rappeler de ko moi si que c'est vrai na siècle o tozo vivre modernité et comme tellement makasi ndeti biso bandeko basi mingi kati na biso nakemelisa mwana mabele na ngai kweya te olingi kaka ozala jeune ya libela te na omelisa mwana te so na mesi mwana mabele na ngai kokweya ozo privé mwana na yo na ba bienfait moko eko aider mwana na yo na plus tard parce que oza ko construire eza lokola ndako eza lokola fondation ozo pesa fondation ya malamu na building oya mwana oya kozala lobby mutu. Mais moi si mama na lobby nzambe mutu akela biso boy ayebi pourquoi akela makambo oyo nyonso malgré mondela akolinga komekola natalisi bino ke parmi les 1000 protéines oyo ezakati ya mabele naturel mondela amekoli kaka protéine moko. Siko yo mama tango ozoko privé mwana na yo na bienfait oyo nzamba akeli pona mwana na yo par selfishness, c'est-à-dire égoïsme, parce que yo ninga otika la jeune. Na raison oh ba mama mingi papa na romelisa mwana nga mabele te po sinon mabele nanga ekokweya amela miliki eza wana amela ne miliki. Tozo yeba te lelo bana biso mingi surtout ana poto ba komi na ba problème mingi ya santé. Ba komi na ba problème mingi ya obésité.
Maman, n'a de part et à vie à moi nana. Comment t'es-tu comporté avec cet enfant? Au Mélissa qui est. Et ce qu'on Mélissa qui est pendant 1 mois. Pour que je me au Mélissa, je 1 mois kaka. 3 mois kaka akati. Mais biso na ebsi bino exemple. Biso maman au mona maman 12 mois. Boko mikutu moni baleki o bayana simaneti maman Nicole. Ndenga yaki na sima donc to mona ki ndenge mama zo Melisa e yanga na yeba kite mais na mona ki mama Nicole ndenge mama zo Melisa o moni kite yo mona olongwa kuna mabele komi nango soki lokola papier mais ozo mel elo nino ozo wana mama habite botika kaka amela na ye bolingo bo maman la femme elle est porteuse de vie et vie wana eza kaka tango za na zemite vie wana eza pour toute la vie hein. C'est pour toute la vie, tout le monde a par expérience. Moi, mon bal est comme assez à kola qui na ye, mais les cambo maman na ye. T'as l'attachement. T'as l'attachement oh yo bana bazaka na bango, na ba maman na bango. Mingi mingi na ebité pour la génération oh mais ba génération neti ya biso nenge to koliboui. Attachement est tellement makasi parce que bond wana. Donc, attachement wana bandaka déjà tant au moins na botami ba na tolo. Alors, pour la maman na biso comme mwana, surtout bana o ya liboso. Asa lokola or, maman faut abattre la ye. Omoni nenge me makati mwana ta bala na ye akenda mais attachement kosi maman na été. E bandaka na mabele ya ba maman. Lelo, tozo kotaka na cadre o ya moi de la femme parce que sensibiliser la femme, éduquer la femme, c'est éduquer toute une nation. Une femme quand elle est suffisamment informée, éduquée pardon. Donc asa ressource moko vraiment terrible parce que elle sait très bien transmettre l'information autour d'elle. Et bon lelo bano biso tozo bot kasi bango relève ya lobit. Mais ce qui au départ tu as raté déjà fondation wana sur le plan ya santé na bango. Quelle société d'hommes o toko créer nango lobby peut-être batonso wa mona ngone ti jeu hein. Ba mona ngone ko ya jeu. Mais en fait ce qui bo landeli yango penza bien. Ba mususu pe kat na biso ozui peut-être OK ko sala pe ba recherche na ndenge na moko otala makamni ni maman Angélique a ele biso na pokwa na lelo. Na eko encourager moi Simoko quel que soit les temps avec la tozo vivre nango. Mais meka kozwa temps wana yako priorité yako privilégier voilà. Yako privilégier allaitement pour na mwana na yo. Parce que ozoye bate eloko nini oza ko semer kati na mwana. Et pendant que tu allaites, c'est vrai que na ba pays na ba mboka na biso esika mwa mbongo eza pasi pona koyeba kozwa babiloko wa kolia, mais si tu as les moyens yeba pe ko choisir biloko moko ya malamu kolia parce que en fait c'est que toi tu manges yango pe mwana za kolia. Soki ozolia ba junk food ndenge balobaka ba biloko ba junk na ebitende na ko expliquer ngo biloko moko eza na ba vitamine ya bien te za ba nutriments ya bien te mwana azolia pe ba junk food kaka ndenge to lobaka tala parallélisme mususu omoni neti bana génération ya lelo poni ni bana mingi bana poto balinga kolia te olambi fumbwa biloko na bino na Afrique na olia te olambi ponda madesu. Ma'am, what are we eating today? Na lambi pono madesu na loso wana boli. No, wana biloko na bino. Pourquoi? Parce que soko tali mingi bana ba mesana kolia déjà ba biloko artificiel. Or d'ailleurs milki wana ndenge na lobi artificiel wana ezaka na gumoko. Soki mwana wa mesana komela ba milki wana artificiel wana aza gumu suste na munoko na ye. Or milki ya mama au fur et à mesure moi naza kokola ezako changer na lolenge nza masaela kengo ezako changer ba goût par rapport pe biloko yo ozolia lelo olie ba fruit lobi ole ndunda lobi kuno ole madesu mwana tango zomela mwana pe na munoko na pe goût ezako changer par rapport ya biloko yo ozolia
Par contre, oh, le lait artificiel wana, ezaka kana gumoko kaka wana. Alors, mwana tango akoli, mwana azaka attiré na ba biscuit, mwana azaka attiré na ba chips, mwana azaka, mwana ayeba kolia ba bilo mususu ezate. Pourquoi? Tala bien. Au départ, mwana milaki nini? Miliki na yo mama, to miliki ya manzanza. Bomoni? Alors, komelisa mwana, le lait naturel, bolimbisanga na débordé moi moké, tozoki na osilisa. Komelisa mwana, le lait naturel, ezali très important. D'abord, c'est pas coûteux. Okobimisano, ba mbongo te okende kosomba ba avantage, hein. Obimisa mbongo te okende kosomba mama encore na mikolo na inflation oyo. Inzanza mo ya miliki 15 livres. Parce que 15 livres wana tsuki mwana ndenga za lokoso parce que en fait ba vitamine wana oyo eza na miliki ya mama eza na miliki wana te. Donc ekosala ke amela wana mingi koleka po akotonda te. Mais par contre soka meli miliki na yo akotonda parce que eza na ba vitamine koleka oyo ya artificiel. Donc eza coûté eza okobimisa no mbongo te. Et qu'on peut tout le temps, peut-être il y a repos, maman au boti, aux a besoin de repos parce que tout ce que tu fais, si ceux qui m'ont besoin de là, attaché à libé le mélissier. Mais par contre, bamil qui wana na butu olamuki, ok ko bongisa. Am susu bo soigner na papa. Ah, ngana lembi keno na osala mwana mil ki kuna na cuisine. Pala muki okati pongi na butu wana ok ko sala milk. Mais ce qu'on met ça qui no kara milk naturel. Tout ce que tu fais, c'est attacher ton enfant na sein na yo. Amélie, o lali na yo, moi na lali. Nous avons un avantage. Wana ezali pe ba avantage. Miliki naturel, ezali pe une autre façon. Ya ko protéger l'environnement. Nathalie qui bino thème ya année oyo parce que émission na senango toujours dans le cadre ya lutte pour le droit de la femme, mois de la femme. Thème ya moi oyo ko autonomiser moi si ya comment un monde inclusif digital inclusif ba technologie na ba innovation. Mais rappelez-vous l'année passée thème ezaki ko autonomiser moi si ko promouvoir la lutte contre le réchauffement climatique. Comme elisa moi na libele na yo normalement et naturellement ezali pe une façon de protéger l'environnement. Ce que vous avez dit, c'est milk artificiel wana. Bat o basala ngo ba usine wana, il faut basala ba milk wana, ba déchet wana oboka wapi. Recyclage. To sala nini? To zalika ko réchauffer climat, ba réchauffement climatique. Or, l'allaitement naturel, ezali ko protéger l'environnement. O mona, bozo mona bino moko, malé bozo mona ndeni to mokili na biso to bebisi yango. Pour Nzamba établissa ordre na ye. Nzambe bakosaka ye te, ton Nzambe asalaka jamais erreur. Mais c'est vrai na lobby, baka mususu exceptionnel ezali ke salaka. Moyen ezate, il faut mwana mela miliki ya nini. Mais en tout cas comment dire ça? Il faut tout privilégier comme elisa mwana le lait naturel. Nathalie bino ba avantage pour na mwana, pour na maman et puis pour na environnement na biso ezali très important. Maman ezali rôle na biso, tozali ba porteuse de vie à la naissance comme tout au long de la vie biso nde to accompagner ka bana esengeli biso tozaka na ba connaissance wana po yeba ko guider biso lolenge nini esengeli biso ko tambola na bandeko oyo nanu babotite babalite oyo lobi bakoyape kokoma na rôle oyo tala contribution na ngai ona lingaki na memela bino na poko na lelo pona ko sensibiliser ndeko mwasi na kati ya mois oyo ya mars au dernier samedi à mois de mars je me suis donné comment cette responsabilité na yako sensibiliser moisi. Alors na bosa na ikutu kolobela likambo mususu mais tango na biso esili tokoki kozongela ngo la fois prochaine ndenge na lobi toyeba ko privilégier komelisa bana na mabele. Alors l'allaitement comme je dis, l'allaitement est bon pour la planète
est bon pour la maman, est bon aussi pour l'enfant. Je rappelle que la semaine prochaine, nous ne serons pas live. Tous à la live dans 2 semaines. Je serai au travail. Donc, je pense que j'ai quand même été na pamboli mutumoko par rapport à ma mission autosali na mois au de mars. Ba o bazwaki libaku ya kolandanga te na ba émission na salaki liboso ndenge na lobi soko kekaka na YouTube sous les vents du changement. Okomona ba émission na sala kuna na sala ba émission moi ebele naza pe na besoin ba abonné boye kolanda ngai na sepeli mingi na pesi bino merci mais bokende pe kuna bo s'abonner tango nyonso na benga kambela na yebi ke ata mutu moko to mibale ba yokaka e bakendaka ko s'abonner malembe to bandi pe ko mata muke me ekoki nanu te bokende bosala pe office bo partager pe émission oyo na bandeko pe baninga bayeba pe kolanda ngo parce que eko bénéficier na ndeko moko ya mwasi to ndeko moko ya mobali na bandi to suki awa j'ai largement dépassé bolimbisa mais ezalaki très important que naeba ko pesa boyebi na ndeko moko na lobi te kenga mu nayebi nyonso oyo nayebaki on donne que ce qu'on a mais oyalingi ayeba susu koleka kokende sur internet ou beti les avantages ya koalete mwana na mabele naturel ke mabele miliki artificiel okoyeba lisusu et puis okoyeba kosala choix surtout biso ndenge na lobi biso ba maman biso nde toza ba porteuse de vie toza na bolingo ya bo mama wana oyezanga égoïsme yango nde guider biso chaque fois pour la vie ya bana na biso chaque fois esengeli biso kozwa décision pour na ko aider bana na biso na processus ya vie to mitala na nte biso moko mais to privilégier bana na biso tant on dimi kozala maman on dimi déjà ko se sacrifier to mona ke mona ba maman na biso pe tozala exemple pour na ba bana na biso bango pe ba ko perpétuer yango pour na ba génération future to yeba ko te akabana na biso to yeba ko talisa bango ke komelisa mabele ezali malamu. Dans les rares cas, to kokipe ko pesa ya miliki mais il faut qu'on privilégie au moins les 6 premiers mois pesa mwana mabele naturel et ko aider ayeba ko développer ba organe interne na ye ayeba pe ko développer même miku ya nzoto. Et ça très important. Na bandeko oyo bafandi na Londres na rappeler bino que lobby to ko poussa heure à partir à minuit to poussa heure d'1 heure. Lelo tozali siko toza 18h54 mais so to komi na minuit lobby dimanche bakisa 1 heure na ba o ba ebité donc net na minuit bakisa e komi 1 heure à partir à minuit parce que to komi sikoyo na printemps hiver normalement esengeli esi là malgré malili ezana libanda ata ba moye bimi malili vraiment eza continuer ko se protéger parce que même grippe eza toujours kaka ko beta. Alors, toyebi kokutana la fois prochaine, une fois de plus, mais c'est sincère condoléances na bandeko basili ko bungisa bandeko na bango, tozali ensemble, ndenge Bible sengi biso, pleurer avec ceux qui pleurent, sepela na ba oyo baza ko sepela. Tokoyeba kokutana la fois prochaine. En tout cas, merci sincèrement na bino nyonso bozalaki nzambe apambola bino, merci na ba nyonso ba partager émission. Maman Lina Itenaki, merci. Mba liboso na mona yo, Papa Mabi, merci. Maman Brigitte Mwaka, merci. Maman Nicole Mbele, merci. Ma papa Jérémy Soukoula, merci. En tout cas, merci. Continuez à partager l'émission parce que l'émission est à archive etikali. Ba o balandi lelote ba koko landango balasima, est très important. Tout le monde a dit balasima, tikete nkolo nzambe akoba kobate la biso. Poete bomo ezana na kolala kolamukane balobaka ezana nguya na biso te nkolo asala biso bolamu a continuer ko batela biso poete toyeba susu komonana na mbala ya sima to kabwani na oyesika. Merci à tous et à la fois prochaine. Je vais jouer notre générique fin.
Chers compatriotes, désirons et souhaitons voir la restauration de notre cher et beau pays. Unissons-nous et tenons-nous la main dans la main pour l'amour et la cause de notre chère patrie. Suivons tous les missions qui visent à réveiller l'éveil patriotique et l'amour de notre nation. Sous les vents du changement, sous le vent du changement, pour redorer le blason de notre cher et beau pays Congo. Chers compatriotes, désirons et souhaitons voir la restauration de notre cher et beau pays. Unissons-nous et tenons-nous la main dans la main pour l'amour et la cause de notre chère patrie. Suivons tous les missions qui visent à réveiller l'éveil patriotique et l'amour de notre nation. Sous les vents du changement, Sous les vents du changement, notre rendez-vous s'abattu que sous les vents du changement, avec Madame Angélique Mbelekani. sous les vents du changement, Pour le changement des mentalités, sous les vents du changement, combattons les antivaleurs avec sous les vents du changement, promouvoir les valeurs morales, sous les vents du changement, chrétiens, démocratiques et patriotiques. sous les vents du changement, Cultivons la paix et non la haine. sous les vents du changement, Les missions qui nous sensibilisent et informent.